Mbote na bino balandi ya Océan du Congo mpe bafidèle abonné na biso, baoyo bamesana kolanda chaîne na bango nde toyebisaka bino, chaîne ya Libération, chaîne oyo ebombaka vérité te. Biso tokitaka sur le terrain mpo na kozwela bino bavérité, mpo na kozwela bino maemanso ezoleka na mboka na biso Congo. Eza bongo ya bino Kabuya l'homme puissant, mosakoli. Mwana oyo soki aye, ayaka kaka na baproblème. Mwana oyo soki aye, ayaka kopesa bino bainformation oyo ezoleka na mboka. Mpasi mpe mawa na Congo. Ntango tozoyebisa bino tozobunda, toza na risque, bokanisi lokola tozoya kosalela bino bahumour. Ntango tozoloba ke tozobunda, toza na mpasi, tokóma kobatama, bozokanisa lokola ke tozosala théâtre, mais tozoloba makambo ya solo. E napesi nanu merci ya liboso avant na banda kobetela bino masolo ekomelaki biso lobi, na Nzambe Tata oyo abateli biso kino lelo. Bomoni lisusu biso, bomoni cordon Bwino Mimbenga et puis bomoni Mama Océan. Bandeko na biso, oyo ekomelaki biso lobi elinga kozala nde kufa na biso, mais Nzambe nde apermettaki te. Yango Mama Océan yaka koloba ke soki ozotambola na bosolo, ozoloba bosolo, mabe ekoyela yo te. Mais soki tobandeki kotambola mabe, mais lobi boyoki babengi bino bepai na bepai ke Kabuya l'homme puissant, mosakoli Bwino Mimbenga e Mama Océan baza ya kokufa. Lobi tovandaki, boyebi bino nyonso, Mama Océan aza na mwana na ye na bitumba oyo abundaka, bapoisonnaki mwana na ye. Bino nyonso boyebi, na baémission tolekaka, tobetaka yango. Ye moko mpe ntango alekaka na émission, aexpliquaka bino. Babengaki Mama Océan urgent. Tosisi mosala 19 heures, babengi ye na telefone. Avant na babenga ye, tofandi mpo boyebi mwana mboka Bwino Mibenga bazongaki su deuxième tour na ambassade ya France mpo na koboya na arrivée assassin ya mobala ya mama mokolo Macron, mobala bapede. Bazongaki deuxième tour, bakangaki bango, ye na ndeko Lumumba. Nde todérangeaki biso, tobengaki ndeko Bwino. Ndeko Bwino alobaki: "Nakoya mpo bomona nga naza bien, mais nzoto eza kaka pasi pasi." Mpo bomoni bavideo nde babandaki kobeta bango, kobenda bango. Ye ndeko Bwino ayaki. Ntango ayaki, tomoni ye. Mama Océan alobi: "Boaccompagner nga, bokende otika nga." Babenga mwana, babi urgent, mwana aza mpenza malade, faut azonga deuxième tour, bakende kotala ye. Tozwi transport, tokomi. Tellement mbongo ezalaki insuffisant, ezalaki ya kokoka. Eza mpe kaka chaque fois te so tokweli problème, tobengaka bino. Mpe ata tobengi bino, bolobelaka biso malobo mabe, bokanisi okoyake tozokosa bino. Mama Océan bi tosala scale moko, tokóma ya Limete, nakutana mutu moko, nazwa mwa mbongo nabakisa, mpo basengaki ye 250 $. Tokomi na Limete, tokiti, azwi mbongo, abakisi. Toye, tobimi mpo tozwa transport. Na koloba place mwana aza na hôpital te, mpo na boyi bokende koluka ye, mpo bobomaka ya liboso. Baoyo bayebi, bayebi babomaka mwana Mama Océan liboso oyo akufaka na Ngaliema Centre. Boyebi ebemene ezalaki na morgue na Cinquantenaire. Bomonaka mpe bavideo, mpo biso tolobaka avec bavideo. Nakoloba hôpital mwana Mama Océan aza te. Nakokende na biso, totelemi, tozwi mbongo, tobakisi, ekoki. Totelemi na re mpo tozwa transport, tomoni engulupa bamoto eyoleka biso. Tokanisi kaka ke bamoto normal ezoleka. U deuxième moto eye, babendi Mama Océan saki azalaki nango, bapasseport na ye, bacarte na ye ya presse, bamikanda na ye, embongo azalaki nango na kati mpo na kokende kotika na hôpital mpo basoigner mwana, mpo akende deuxième contrôle. Babendi ye, bayibi ye. Echance bato bazalaki pembeni wana, baye basali biso poto, mpo elinga kozala mabe, elinga kosuka kaka te kosuka ya mbongo. Banani? Baliso ya mokonzi oyo babengaka badiprogrès, bango bato basali makambo wana. Tala na Kongo nde tokomi. Donc totambola te na Kongo, tobima te. E na susi wana, leki na ye azalaka na Afrique du Sud. Bokomona bafoto nde ezoleka bino liboso wana, apiquer crise na susi. Tala likolo ya mboka, bato bakomi na danger. Tala likolo ya mboka nde totie mabota na biso na danger. Ntango tozoya koloba na bino, bino mosala kofinga ole. Boencourager bandeko na bino bazobunda. Aujourd'hui naye na ntongo, natali Mama Océan. Mama Océan se décide, alobi akolekaka nini émission lisusu te. Place oyo bakobenga ye, akende, akenda ye. Mpo bino bato boluki na kotala bino sikoyo, bato bomesana kofinga to bango bomesana koloba mabe, boloba mabe. Po ntango bazosenga bino mbongo, bopesa mbongo, bayimboka babima babunda, bolingi te. Bino bambongo ya bino eza bopesa baFally Ipupa, basalela bato bavideo, babenga bamako, bavanda na bandal, bamela masanga, bengele bapede, baya mako alinga bango. Bino nde bolingi bamakambo yango, mais mpo na bandeko na bino bakabunda mpo na mboka, bolingi te. Mama se décide, mikolo ale kobanda lelo le 7 mars, bokomona na bino Mama Océan lisusu na Océan du Congo te. Bokomanda komona ngai. Kabuya l'homme puissant mosakoli, bokomona ndeko Bruno Mumbenga, bokomona Doriana. Aza mutu, ngai na ndeti ngai na comprendre, aza mutu. Elobi nga mpe na kolemba, elobi ndeko Bruno mpe akolemba. Sikoyo moko yango tokobundela yango bongo, po bino bato bolingi ekoma boye. Soki lelo tomonaka, botunaka mama Seya, King akoma wapi, King akenda wapi, King abundi, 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 amona azwi solution te, alembi na ye komba. Ntango bandeko na bino bazosenga bobimisa mbongo, botya mbongo anje, tobima tobunda. Tala effort nini bandeko na bino basalaki, bakende ambassade ya France na mbongo combien mpo na kobundela kaka mboka. E Macron abangi, aye na butu, azongi mpe na butu. Et Dieu merci, lobi kutu ezalaki kaka babendi sac, malgré tout mpasi eza mpo babendi mikanda na ye, et puis bakenda mbongo alinga bamemela moto ya malade. Siko boyebisa nga, babaki mbongo wana fo kende mbango. Siko babendi mbongo, azuki kutu na pasi, azwi, boyibi ye mbongo yango wana lisusu. Yo ndeko akolanda émission oyo, kofinga te, pesa solution mpo na likambo oyo. Boyebisa ngai, na makambo ya boye, est-ce biso tokozalaka lisusu na makasi ya kobunda na makambo ya boye? Est-ce tokozala lisusu na courage ya kobima tobunda? Mpo chance toloba, mpo saki ya mama Osia nde moto esauve biso, mpo topanzanaki. Ngai nakimeli nzela na nga, mama Osia mpe na Bruno nzela na bango. Distance ya ndako na place tozalaki eza mosika. Bango mibale mpe distance ya bandako bazala, place bazalaka na place tozalaki ezali mosika. E soki seka mama Osia te, me bacumi biso bambeli, tokufi. Tala mpo na mboka, badanger tokomi na yango. Soki tolobi, tooloba mabe. Bapoliticien oyo lelo bino botielaka mitema, oyo boyebi kingai nalobelaka mboka, kingai nasalaka bi politicien nini azoloba mpona makambo ezoleka na mboka? Si bango nyonso bawelela dialogue oyo atya tembe, tobeti mo ndenge toza na 2023 le 7 mars. Totala soki élection ekosalama. Police ya déjà ebimi ya baministre oyo baparti politique baopesa. Nakotangela bino, ngai abangaka te, naa mosakoli molanga pembe. Nakotanga baliste. Mama Oseya pembe atiki ngai, nakotanga bino. Bino bato boprépare mpo bokóma baministre, nakotanga bino na baliste na bino. Botindikaka bana bato liboso mpo bino bobatamaka na nsima. Bato baobunda mpo na mboka baobénéficie te, mais bino bato baobunda mpo na mboka te baobénéficie. Balokuta, tokoyeba bino kala mingi te. Babe ata okati mokili, ata okati moseke, tokoyeba yo kaka. Bandeko na ngai, bolinga bato ya bino babundelaka mboka. Elelo maleme maleme bato bakomi kobendana. Mama Oseya lelo ase décide, alobi akosala te mpo amoniki akomi ne deya na risque. Alembi, mpo alobi yango teke mpo na sentiment, alobi yango teke mpo alia mbongo moko ya motu moko boye te. Alobi yango mpo bino boza mitema mabe, mpo bolingi kosunga bandeko na bino te. Soki lobi babomaki ye, po chance ezalaki kutu heure moko ya bien. Soki ezalaki ba heure tardif, ba 1 heure, 2 heures, mais toyebi te tolinga tosuka wapi. Toyebi biso nyonso nzela moko, biso misato, mais tozongi banzela différent. Oyo ake boye, oyo ake gauche, oyo ake droite. Lelo na ntongo tokoma otunana: yo okimaki ndenge nini? Yo okendaki nzela nini? Yo okomaki ndenge nini? Mpo na nini? Mpo na Kongo. Bolinga bandeko na bino baobunda. Tala lelo Bruno Mimbenga nde bauti kobeta ye. Ye kuda ye boyebi na Limete, babeta ye makasi. Na bandako na biso moko tokomi na danger, tokomi obanga kolala. Ekomi so olali, oyoki batoke mpo tofongola fenêtre, oyeba nani wana. Tala danger botie biso mpo na Kongo. Awa mpe élection eza te. Bino bato bokanisaki élection kozala, élection ekosalama te na 2023. Liste déjà ebimi. E bato mpe babundelaka bino, bakola bango kozwa décision. Elelo tosouhaite te. Mama Osia so na ngambo el batieli ye pake, ake na ye. Yo oloba nini? Kopesa foti te, mpo bino boya mitema, bozala bambongo, bolingi kobimisa te mpo na mboka. Tala Barwandais baosala biso mabe, bame moral, bango nyonso bazotya mbongo en jeu pour que kaka babotola biso bamboka na biso. Mais biso na Congo, olo botya mbongo mpo na bato baobunda, bolingi te. Na distraction kaka ya makambo ezanga ntina, makambo ya miziki. Tala lobi na oleka nzela, nayoki ndeko moko azoloba. Castel ekomi 5000, baobenga yango bière du président. Tala Congolais place akendaka por eloko Macron ameli na Congo boye, bokomisi yango 5000. Mawa na Congo, pasi, pasi na Congo. Tobenga ata Kagame azwa ne Congo yango, akeye nango, mpo bino boya mitema mabe. Azwa ne ata Congo, mpo ntango booloba Kagame akosala eloko te, mboka na biso, mboka bakoko na biso, eloko nini boosala mpo peuple abunda mpo Kagame asala eloko te? Boyebisa ngai nini bino boosala, eloko nini boosala mpona babundeli na bino baobunda mpona mboka, baoyo baoriske bavie, et surtout mama Océan, bakata mwana ne batesticules. Bino boyebi oyo akufa koto, boyebi oyo ya poison, boyebi kaka ye wana bamenasaka lelo poison. Endeko ne elobi mpango babenge, bayebi so yabi bamenase grande sœur na yo na Afrique du Sud, akangami, apiqué crise. Nazolakisa bino bafoto, bomoni, boyebi teke mpe bafamille baoyina biso na makambo oyo, mpe baoyinisa biso mpe bafamille. Ntango bafamille bakamona boye, aye mpo obomisa bandeko ebele, ye mpo ozosala boye, bakoyina ye mpe oyo kake basabota mutu na libota, balingaka lisusu te. Mais bino bato ya liboso afinga bato na bacommentaire, bino bato ya liboso akolobela bato mabe. Totala élection, bino bokoloba so élection eza, soki élection ekosalama le 11, peuple congolais akobima le 11. Ntango peuple congolais azobima mpo amarche, tokomarche na banani? Mpo touti ya komona ndeko Shadari na Matata Mponyo na Lubumbashi, bayambani, basangani bango nyonso na baza Kabili, baza bato ya Kabila. Komona Matata Mponyo, komona Shadar, baza bato ya Kabila. Et puis Moïse Katumbi et président Martin Fayulu, président Martin Fayulu, soldat du peuple, président ya bapeuple congolais oyo bapesaki ye maboko na 2018, oyo bapeuple congolais bandimaka ye mpe alobi ya kobimisa peuple le 11. Toyebi te, tokotambola na bashadari, tokotambola na bamatata Mpono, tokotambola na Moïse Katumbi oyo bango baza bakabili. Tala place boobomisa biso, po biso koto tooloba monoko mosusu, bino koto boye bolie na biso na moi, na butu boke bolie na bandoki. Mpo le 11, peuple alobi akobima, ayoki mbela na ye ya leader na ye oyo apesaki maboko na 2018, mais les gars tu bayibaka biso maponami. Président Martin Fayulu Madidi alobi akobimisa peuple le 11, mais koto mpe toyoki bashadari, banani bakobima. Siko biso lisusu lelo totambola na bashadar. Boyebi manifestation moko euti ya koleka, babamba président mabanga, e biso kutu presse tokomi kosala lisusu défense mpo na président epai ya bato ya Jean Marie Lukulasi, bato ya G7, bakuluna na ye oyo aformaka bango. Elelo président olingi tobima lisusu na bango. Peuple congolais, yo moto omesana kofinga, nayebi kokofinga, mais moto ayebi korefléchir, oyo araisonnaka malamu, akopesa solution mpo na likambo oyo. Tomemaka baleader na biso na mabunga te, tolinga baleader na biso. Ntango président azolinga abimisa bapeuple congolais le 11, mpo tobima na banani? Tozobengana Félix elongo na nani? Mpo Félix lelo so aza wana, c'est Kabila. Biso tokosangana na bango te. Pesa solution mpona likambo oyo, pesa solution mpona marche ya le 11. Est ce que tobima mpona bashadar? Est ce que tobima na bamoïse Katumbi? Est ce que tobima mpona Matata Poni, mpo bango baza bakabili? Bosabone ebele na Océan du Congo. Naye kobeta kaka mbela oyo elekelaki biso lobi. So bomoni biso boye, bokumisa Nzambe. Mais conseil na ngai mpe na kosukisa na liloba oyo: mama Océan ase abandeli, ase décide, bokotikala komona lisusu te aleka na Océan du Congo, mpo bozounise mpe na famille na bango. Ndeko no apikaki crise yobi na Afrique du Sud, akweyaki, soki akufaki balingaki bamona ye mutu mabe. Mwana na ye akufa, elobamaka alobamama déjà sese. Mpo ngai mpe nde naza boye na famille ya mama Océan, nakendaka, tovandaka, tosololaka na bango, elobamaka alobamaka déjà. E mwana na ye deux fois arisqué, elelo na poison. Bino mimenga place avandaka, akoma oyaka ya minuit, oyo tobengaka zadio. Tala risque botya biso. Nga kutu so tokufe, nayaka na nga te, mpo na biso na ye place bato baza ebele, bakoloba tala ye wana, nayaka te. Ta badanger botie biso. Tobundela mboka, tolinga Kongo. Oyo boza na numero ya mama Océan, bobenga mama Océan, bobenga ye abungisi babiloko nde nyonso azalaki nango, bobenga ye. Boconseiller ye oyo mpo amoni aza na souci ya mobundeli oyo abundelaka mboka. Boyebi kaka nde tosalaka. Oyo mpe akobenga mosakoli, +243 82 96 11 798, +243 82 96 11 798. Bobenga mosakoli. Yo mpe mesana kofingafinga, yo mpo mesana kopesa solution mpo na mboka, apesa solution. Mais esalaka bino mpasi komona jeune garçon, komona mwana moke lokola nga nazoloba mpo na mboka na ngai. Tokutana bino mikolo ezali koya. Bye.